pema. To soit na na tendresse. Non soit na na ba chege. Ba chege pe na bino ba sa ba chege. Atana ba maître ba rolinga bino te. Po ba maître atana ba souda ba linga mo sa za na tendresse po akitise mo milimo. Sko bino ba simo bo abien te ba chege. Ba kulu na ya basi. Na ba maître ba pomba ba ozwa bino te. Po mo se mo ba la pomba abongi na mo sa tendresse. Po ta o milimo eko ta maître a santi ke na na mo se mo boe. So lo belinga ra baby. Chérie. Ah bébé yo kangako umona mobali esprit e kiti milimo e kiti sko basi le roi abino ba kulunere ba kuluna ba chege baso ba ibara na bazandu o batandela ba mère na biso na zandu ba mesa bino ba Chantal e Kira ba chege na ba Chimène baso bo fing sa biso ba fia poto bo sa biso ba fia poto soni ngata na osala rando fia poto tala Manela qui t'aura na vrenze le vrai chéri. Et là, quand on discute, zate. Chantal Nathalie, moi, la mobalo, botine de linga yé, na groupe. Ebola. La soani na na mobali no trésor. To soani na caméra na trésor. Bilonga miibi. Il faut bon rana mobali roi trésor. Moi si mouibi. Mobali mouibi. Boku tali bosali bolingwa miibi. Mobali soa bimi na tongwa zongi na ndaku na pokwa. Attendez le bilor nyon sa mouibi na mesa. Chantal yo pet place au kenda ko tande le mobali bilor a mouibi. Bokom ko sala bosala konti ya journée a mouibi. Yo, bola, si moi bientôt à salité. Na détaillé, te na fingote po, ba kela ou bon oze longi ma be. Moi soza ma belle mnene me kingo mukie, nzoto mukie ma peka mukie. Do ma belle wano la tageza ya poa nzoto wana te. O mona bat mousoza ma belle mnene na oka problema mkongo. Sko nzoto no zala mupende ya mwana na nga manuela. Ma belle wana na nzoto wane bala na te Chantal. Na bando tchara ba photo na yo o lata single. Na mi pende. Mwoli mwasi. Mwasi fo zala na mwa mousouni. Matama pe fo zala na mousouni. So mwa bala nga sali so mwa blaga simbio na lita ma becho mwa. Mwa mbata na mupende Chantal. Wana mupende ni no zala mwa bala robeto ata mwa mbata sali so ba je. Wapi lita ma mwa bala ko simba. Asali so mwa ba je. Basi mo bozanga tana place mo ke osepelisa mobali ozanga na matama ozanga na mipende ozanga ba molin moi si fozala na ba molin fozala moi mipende sugo garçon wana oyoyo ya pede ya boxer soit disant boxer nga epseb nga na fia teti nga na fia teti nga va avana banana ko swana na bino na mifinga na obino bo finga yo ndumba. Oui, ndumbeza metsa basia kitoko mibani ba ko misa biso bongo. Na ndumba parce que mibali o ya lingi o lingi o lingi bo linga. C'est normal. Pona kitoko. Bino basi basia ma belo kola yo Chantal o wele la ki. Naza marié. Na koti libala yo. Moi so koti libala na poto na studio. Ba fia kin bala na ba studio. Na yo pe qu'il y a quatre saisons beaucoup mi sapeke bana poto ya tongo bana poto ya tongo na ba studio magali mo na poto ya studio okoti libala na studio mamo koti libala mo ano 17 koti libala pas chinois beaucoup mi sake bwana mibali mwana libala basi ya poto nga leti nga leti sa manuela kitoko na vanda na poto fi ya mikili nda kwa 5 chambres. Salon ango zo tambolo zo komate Chantal et preuve yango vanda na studio ne tu finga ko to kosate o kanga maka na cuisine Chantal yo sala ra vine le kana cuisine so ko sali filmage na cuisine te o ko sala na jardin fia poto soit disant fia poto o pelisa moto ya barbecue na chasse na monango a l'époque bana kini lelo ba pelisa ata moto amona ba chasse te Chantal o mona ka ba fimo bo revese so bozaki ba elele si bo leli si bo lela krala o pelisa moto ya koni na chasse fia poto soit disant fia poto m'esprit de village bon esprit de village esprit bana poto te wana mususa sana liboka yo kuno pelisa moto ya lituka ya barbecue o pelisa ona chasse o sala pe ban direct o ebi pe ke bato yo za na bango rando ba otalo Chantal na seka kyo lokwa na kufa na melelo na mai
na kanga maki panzi Chantal o tia chasse ka boye ya ya oye ba te ba te ka ba blo mo ezalo ba crain ba cré ba ta Josiane Mondele komela bango pa na biso na ebi ngona néerlandais pour on pelisa moto Chantal il faut tangi so ba introduction ba ba la so ba ndeng ba komaka koto eloko boye ba ba te ka ngo obwa ki na se ya makala ozi alimete o pelisi e pela yango moko yo bunda mati lelo na chasse to finga bino ba fi ampoka ba chege ba kuluna na epelisi na elambeli ya elambeli ke seigneur nga so na tumba barbecue na za na barbecue ya electricité na za na barbecue ya makala me na lakso mko msuno lingana lakso na korje yo nde ba pelisa ka moto na peso ka leso po na moto eso pi bino na kata groupe jardin ya bien te ndako wana za bien te boso na na manuela kitoko Fiwa ni karata pondu ba biloko a pondu na moulinex ayebili bokate ni kana moulinex na bunda na ba villageois yango moni ke ngala lobana na binora toujours buta machaka da lobake ba mboka bolinga toujours ba écraser ba kinoise ngana vrai kinoise marie na moi na poto ya tongo tongo m'esprit ba kinoise ezala de akati na nga pe na moi na oni lisusu na timba nga rosala makambo soparanga te et bref, tant que vous avez un barbecue dans le jardin, vous fêtez, fêtez, ça va chéguer. Ngana Dani, vous combien de temps vous avez quatre hôtels à Bakondi. Place Bakondi, Bakoma, la fille de classe. Yango avez une fille de classe. Vous avez une fille de classe. Vous fêtez dans le jardin, vous finissez à battre. Chantal Ibola. Moi, na moi, si. Chantal, vous avez moi, na na yo pour la boule à Diamba. Mama langwa ka l'air nyonso ozo lala na bana na ona studio tang mobala zo lala yo mwana oyo ka nyonso oye bakate mwana parti ya age ya 4 ans ba koma ka curieux ba lingara ba ye ba nyonso mwana wana découvrir makambo ya mibale a cause na yo mama soko meli ba diamba na yo so langwe oye balisusu oye zo lekate mibali wana bayaka na bavina bino neti mwasi lwa Chantal akeno wapi autala mama so lali boye zododo meli diambo meli wana kontrola bana te so normal bala lelo bana po mama yo moko teki via bana na kidiba na buzoba likolo ya diamba mama waza mama moboko la komelaka diamba te akomelaka ba masanga bomelaka na semaine te oko mela ngwa biloka ba weekend webike ah nana mubala sire hotel nga ba lem so meli mwa masanga soko yo mela dia mwana mbala fixte o mela which season mbala ya fixte c'est normal ba lalela o mwana wana lisola neza lisola o bomba te lisola créete place yo bana ko kende ko tika mwana na yo bato yo bana ko pesa bango secret ah tala mwana nga kututana bana ko kende ko tika